Thomas, l'homme du moment, m'a dit Wembo, je te salis, ça fait longtemps ma Bettina na France, ma Sylvie, na pesio ba mbote ba salam ya trop. Ahin, boloba ki ango bozela ki ango ya trop, il est finalement là. Elle est finalement là, la chanson pyromane. Ba oyo bazala ki na ba doute, ba o bazala ki biloba loba, bazala ki kozela, nzembo eza déjà wana. O na lingi na loba, na lingi na pese la, nga naza analiste. Nazo ya directement na makambu oyo, na moni ifona lobela. Ba makambu ya bien makasi na mona yoki na nzembo oyo, ya mona za koebi sabino toujours. Toza la serie na tango toza ko prosala ba promotion ba musicien. Toza na ba musicien oyo, baza na talent. Eh? Et toza na ba musicien oyo, baza na talent. Na ba musicien oyo baza ko forcer talent na bango. Toza pe na ba catégorie misusu ba musicien. Angaye. Fere na ba musicien misusu bango yo baza na ba talent na bango. Mais toza na ba musicien oyo baza na ba talent bazalaki ne na ba talent. Na eza na batu oyo baza ko forcer ba talent. Eza na ba mi kategori mousa ba mizise oyo. Ba estrima eza ko akompanye bango. Eza pe na ba mizise oyo bango nde baza ko akompanye ba estrima. A partir ya nzembo oyo. Ya piroman. Oyo fere goloti ko bimisa. E lakisi si priorite. Naza ko lakisa bino sika nani mutu aza. Aza penda nani. Mutu ya ba nini ya batala. Nani mutu aza ko landa ba estrima. Na nani mutu estrima za ko landa ye. Toyoka ki deja ba nzembu wa ba regarde moi. Toyoki ba nzembu natire ya falipu pa nzembu kitoko. Toyoki ba nzembu ebele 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 ya bien. Mi anjimi demo ya eriche wata iza waneza kubeta kitoko. Ba albumo ye kangi penza na Kongo yango wana. Lelo touti to yambi aveke deme, aveke plezire. Piroman ya fere gola le padre mutu oyo azako mema rumba o bon por. Abete lango penza tolo depuis semaine, apepre 3 semaine. Ke ezako ya. Et si ekomi eye déjà si kamutu oyo na lobaka toujours nga mutu na lobaka yango bato ebele baza ko copier kaka nga na lobaka elo na bimisi sika boyoki déjà na lobi ezana bato oyo babota mi na tala ezana bato oyo baza ko forcer tala na bango Fere gola za mutu abota ma na tala ya bota mi tala eza wana za kuyemba bien azako suivre kolanda penza ba note sa ko forcer mungongo aza ko yemba bien mungongo kitoko ba orchestration na ye bien en tout cas biloko nyoso eza na au point eza na point nenge ba lobaka na français mais toza na ba musicien misusu toti koyoka ba nzembo toti koyoka ba nzembo ebele ebele eza na ba musicien misusu baza ko forcer talent. Baza ko forcer tala, oza ko mona mutu azalaki na rumba, ake boyezo simbate, azongi boyezo simbate. Par preuve po mona ki kaka nzembo ya regarde mwa ya kiao. Eza ritme mutu ameseni na ngote ya totika la koyoka ngote na miziki na biso. Mefere gola memi yango na miziki na biso, akomi kolelisa batu. Faso toza koyoka nzembo wana mutu ayoka kaneti ba sentima moko boye. Ti lelo na komprena ka sentima wana te. A même biso na dimanche wana lelo boyoki sika piroman faso ebeti ezola kisa tala oyo ayenango azako kola kisa batu ke ezana batu oyo bazako forcer tala ezana pena batu oyo baza babota mana tala bino moko bokoye basoki nani mutu azako forcer tala nani mutu abota mana tala kote ba streamer ndenge na lobaki pe ah nzembo eza kitoko piroman mwana chango ezate po na nini oyo ba copyright yango na kochia te mais avant na lala na koyoka yango avant na zonga na baitidi na nga na koyoka yango ata 2-3 fois et puis na sali makamu mususu mais sika mutu oyo soki boyoki faso fere gola za koyemba ye aza na posa ya ba streamer te po ayemba ye streamer ezala te koyemba on dirait mungongo na eza deja na ba streamer na kati eza na ba makamu na kati era za koyemba eza kokende
Eza na ba musicien misusu. Ye il faut streamer ezala. Pour popeye akende. Ayemba. Eza na ba musicien misusu toza komona wa ba star ya Congo. Mingongo ze ako kauka. Il faut ba bakisa ba streamer ebele na ba studio po ba yemba. Si kasoki na lobby boye, yoza la kaboye, yoza la kaboye. Nazolo ba verike, to yoki nzembo ya fere gola. To yoki regarde moi, to yena piroman. Nzembo ezanga ototu, nezanga ba estrima o eza kubongisa mungongo. Eza makambwa koforsete, eza ya natiri, abota minango boye. Blaze Simba na Thailand yoko kontredire ngaite. Toza na ba verite o ifoto lobaka. Photo propulser ba musicien na biso photo lobela bango bien makambu ya bien mutu oya koyoka émission oyo ayeba ke na Congo toza na faire gola oya za koyemba aza mutu ya batala za ko forcer talate aza mutu oyo aza koyemba ye streamer za ko landa ye ya landa ke streamate ya zo ako kene ne ava streamer ko kanga ya za na ba note direct na mungongo azo kende bien. Et là, ne poche, on a niveau à Irlande, on contredire nga jamais. Basandi Bekate, ba Billy Rose, bango tout, ba Irene Mabueni, bango bino tout. Ba Noël Tola, on contredire nga jamais. Niaou, niaou, bon, boyeb, ba vérité. So ki to yo ki, sika to zongi kote ba concert, ba spectacle. Biso mongo to zako mona ba bling bling zako leka, nenge zako salema. E loko na kosenga na bino bagolwa. Ata soki lelo to kumisi feri ki aza danje. Aza na talana ye. Ba estrimeza ko landa ye ya ki paka estrimate. Aza mutuwa ya za ko force talante. Bola kisa sika amur na bino. Bola kisa amur na bino aver ba. Aver artiste na bino prefere. Aver feri gola. Bo kende sika ko telecharge ba nzembo. Nzembo eza deja na ba soki bomaye na ta esika na za ko tale lango na esika na sale na tale yango mususu eza na nini eza awa na toza na Deezer na moni yango pe na Spotify eza deja wana nga na za mutu soki na zo kumba na sala kanini ba streaming sika nga na za mutu a streaming bino bato oyo boko sala streaming ite. Nzembo eza nango 1,99$. Tolo ba 2$ oza na nzembo. Mutu ya poto oya koloba ke azangi 2$ azandoki. Mutu ya poto oya koloba zangi ero moko azamu yibi azanganga azandoki. Bo prouve sika bino tu. Oza la na Afrique du Sud. Oza la na Thailand. Oza la na France, na Belgique, na Italie. Oza la na Angleterre, Allemagne, bino tout ba Irlande kuna ba Suède pa ba Patrick Trebazé, ba Finlande pa ba ya ba Douglas, boza ebele ba oyo bokoki kolakisa bolingo na bino e pa ya faire gola. Faire za na posa ya mutu akoyoka nzembo ya pamba te. Bino batu botinda ka ba nzembo na ba WhatsApp. Keba nzembo eza kaka 1$ ya pamba. Pourquoi okoya ko sala ka makambo ya buzoba osala sala biloko ko partager. Somba nzembo eza de so ke okay, ngana sombe yango na do 1,99$ oza na nzembo 1,99$ sika babino oyo boza na Paris botika makambo ya bilobela bobo ebi bien batu ya Congo tamusu atasho botindeli bango ba code ba ko télécharger nzembo te parce que eloko baza kozwa eza kosali sabango. Bino batu boza libanda. Boza na ba mwa mwayen. Ya kosala makambo ya bien. Yango na za kosenga na bino. Bo supporte feri. Bino ba golwa. Ba wo boza ye prenda ko benga ko tu na chaque jour. Yango na za kolobela. Blaise Ntimba. Le meilleur joueur congolais. O azana Azi. Azi Mobimba. Toza na meilleur joueur congolais. Blaise Ntimba. Bo, so ki lelo kutu ba rekrite na ekipi nasyonal ako sala fierte, ye azamu ta kosomba na ye. So ki toke na ba na Etats-Unis na States, wana na tolo bate paske ba pele ya kanango tulita batu ba kosomba. Na Canada batu ba kosomba, batu ebele batu openza ba lingaka basi na bango, ba lingaka makambu wa pose, ba lingaka makambu wa ferepe, ba kosomba. Yango na za ko invite bino.
Soki lelo boza koloba nzembo oyo eza kitoko. Na moni bino deja plus de 10,000. Oyo bazaka batakaka na plus de 10 minutes kaka ba 10,000 deja bazaka kotala banini. Eza tout 150,000 bazaka kotala banini ba flash wana deja na Facebook. C'est que c'est bon. Alors oya okotika na Facebook. Boko tasika na Spotify. Bo télécharger yango kaka eza $2. Soki lelo obandi kotuna soki bako télécharger nzembo wana ndenge nini ozandoki. Soki lelo okobanda kotuna batu soki okozwa nzembo wango ndenge nini ozandoki. Soki ozana mbongo ko télécharger te somba CD. Soki ozana moya ko télécharger nzembo te kenena na ba place ya banini oyo ya ba téléphone tamusi ya Congo système ekozala kaka o bako pesa yo moya yo télécharger nzembo. Wana sika ba mbongo wana nyoso ekosali sa faire gola. Ko récupérer ba mwa makambo asali parce que ko sala clip eza mbongo ko kota studio eza mbongo ba nini ba dépasser ba matériel eza makambo ebele soki osali sacrifice kaka ya 1 dollar ya 2 dollars wana oza kosomba CD soki kosomba nzembu oza kolakisa bolingo pe oza ko nini ko soutenir artiste na bino. Tolobaki mingi awa batu bazai ko kritike fali fali aza na shite fali aza boy fali aza boy sika soki fere nde aza ko aza ko matana moto aza ko matana presio bino bagolonde boko supporter boko lakisa force wana parce que ye moko akokeke akokokate akokende te il faut force na bino ezala wana pona ko propulser ye bota la façon yo ba orchestre misusu basala kapona ko soutenir ba leader na bango bosa la pe ndenge wana botika makambo kolala bola muka ekomita na bino bozana leader oyo azana nini azana dona ye ezat ya ko forcer te azana dona ye ba pesa ye deja do wana sika bino musala na bino za ko supporter ka do wana ko supporter carrière na ye eloko amuki wana fere asenge na bino eloko asenge na eloko te a part ko soutenir ka soutien na bino eza ya bejale loti soutien ya bagolo eza ya ko somba CD ya ko somba ya ko télécharger banzembo pe ya ko streamer banzembo wana soki fere abeti azui single d'oro te bino bagolo boza ba aventurier. Il faut azwa single d'or na nzembo oyo. Soki azwi single d'or te boza ba aventurier. Na lobi yango pe na sisi zanga Gilmas. Yango naza kosenga na bino toujours. Bino ba oyo bolinga ka chaîne oyo. Bo continue ko like ko partager ba video. Eza nango ya gratuit ko partager za gratuit. Ko like za pe gratuit. Ko s'abonner pe gratuit. Ata bino moko. Alors on a pesi bino tu bambote po botala kinga bo landaki video tina suka. On est dans le bon et à la prochaine. Toujours Pyroman na pointe. Bino tu Pyroman. Bo s'abonne Pyroman. Moutou nyo sa sepela na video yo. Ba Joel Ndelo. Bino tu ba teka kumfumu. Ba Kongo Kisasa. Ba nani yo. Eme Guerrera Galilee. Le Tarzan d'Afrique. Bino tu. Bo komata. Pyromane na sekoto comme ça na sepela. À la prochaine. Pyromane za makambo. À plus.